Bolandi ya journal la peuple info lingala mbote na bino nyonso tofongoli wana ngamba présidence pona kotesa bino ndenge président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki mardi 2 septembre kuna na cité ya Union Africaine. Mahmoud Tabi Kombo azali bongo ministre tanzanien ya ba affaires étrangères pe envoyé spécial ya présidente ya République Unie ya Tanzanie Samia Suluhu oyo amemelaki président ya République Faci message oyo présidente na bango atindelaki epai wapi batalisi attachement na bango ya motuya pona stabilité pe intégration régionale na République démocratique du Congo. To poursuivre basango na biso na ngamba primature pona otasa bino ndenge première ministre Judith Suminwa a dirigé qui rencontre officielle entre gouvernement ya RDC na délégation ya Émirats kuna na Qatar. Nathalie Kaila rapide. Premier ministre Judith Suminwa Tuluka akambaki bokutani moko ya gouvernement ya RDC elongo na délégation ya Émirats ya Qatar ekambamaki na son Altesse Cheikh Mansour bin Jabor bin Jamin Al Thani, membre ya famille réuniante ezalaki bongo mardi 2 septembre 2025 na hôtel du gouvernement na kati ya masolo na bango présentation ya lettre et intention oyo ezali kolobela investissement ya près de 21 milliards de dollars américains na République démocratique du Congo. Selon Cheikh Mansour bin Jabor bin Jassim Al Thani, alobi partenariat stratégique oyo éco-associé entreprise privée Al Mansour Holding na état ya Qatar pe ya RDC. Yango evise mingi kotouche ba multiples secteurs oyo ezali clé na développement national. Parmi yango, pêche, élevage, environnement, gestion ya ba déchets, santé publique, industrie pharmaceutique, formation professionnelle, ba infrastructure, pe ba finance et longo na ba banque, cybersécurité, ba mine, pe ba hydrocarbures, raffinage, pe agriculture. Lettre et intention et pe samaki na premier ministre Judith Suminwa Tuluka et préciser que budget et investissement oyo bango bazali ko compter kuya na yango na RDC ezali à près de 21 milliards de dollars américains. Yango Italie, agriculture, finance, ba mine, ba banque, ba finance, pe lisusu ba secteur ya ndenge na ndenge. Nangambu na ye, premier ministre akumisi initiative oyo a considéré yango lokola illustration ya politique d'ouverture ya gouvernement na ye pour na investissement privé. Gouvernement azali ko accorder importance moko ya makasi na partenariat solide oyo ezali durable na secteur privé pe ezali levier moko essentiel pour na ko créer ba opportunité pe ba innovation pour na ko soutenir ba projets sociaux na niveau national. Bosimba ke na suka ya audience na bango, Cheikh Mansour bin Jabor bin Jamin Al Thani atalisi reconnaissance na ye na chef ya gouvernement ya République démocratique du Congo a promettre ko accélérer ba démarche pour na ko installer entreprise na ye na RDC pe ko concrétiser ba promesse ya investissement. Près de 8 mémorandums d'entente oyo ezali kotala ba différents secteurs yango ezali en cours ya finalisation entre entreprise Al Mansour Holding na état ya Qatar pe ya RDC na kere ya Afrique. Car sur la primature, Bosengal Koyebake, premier ministre Judith Suminwa a solo la kina délégation ya fédération des entreprises du Congo fait que nous pousse au yoba ki kota lycée ba difficulté au yoba opérateur économique bazali ko kutana na yango. Premier ministre Judith Suminwa Tuluka azali ko multiplier ba effort pour na ko garantir climat moko ya ba affaire apaisé na mboka na contexte ya ba défi majeur oyo ezali lié na crise sécuritaire na est ya République démocratique du Congo na optique wana nde patron ya exécutif central entouré na quelques ministres sectoriels abetaki masolo na délégation ya fédération des entreprises du Congo fek na mokuse batalisaki ba difficulté oyo ba opérateur économique bazali ko kutana yango na suka réunion. Président national ya FEC Robert Malumba azongelaki mingi essentiel ba sujet ezalaki abordé ezali ko toucher ba secteur économique ya mboka alobi ba yobaki ba beti masolo pour na climat des affaires secteur privé oyo pe ba préoccupation mosusu esengelaki ko partager yango na premier ministre mingi penza ba zongelaki likambo ya 6 mois oyo esengeli ba instaurer na cadre ba concertation entre secteur privé pe gouvernement bango bazui projet ya loi de finances 2026 oyo ezana na
chantier secteur privé yango ezali associé secteur privé eza pe na besoin ezala associé requête moko bapesaki mpo na vision ya gouvernance na premier ministre présentation ya programme d'action pe baasiraki désormais budget oyo esengeli ezala affaire ya bato nyonso. Na ngambo mosusu ba sujet mosusu na table balobelaki ba discussion mingi oyo ezali kotala ba marché public pe secteur minier balobelaki lisusu ba point mosusu ba partageaki yango elongo na madame la première ministre envahissement ba site minier pe lisusu ba marché public oyo epesami na ba opérateur économique oyo ba signaki ba contrat elongo na gouvernement ya République démocratique du Congo oyo bazali kotalisa ba garantie bancaire pe ba garantie oyo ezali ko expirer déjà bosimba pe boy que le gouvernement a accordé place moko ya choix na partenariat pe na secteur privé pour le développement ya mboka. Chef ya gouvernement a insisté que mingi na apport ya secteur privé mingi penza création ya ba emploi premier pilier ya programme d'action ya gouvernement l'action ebele ezali mené pour na assurer climat des affaires pe climat ezala attractif pe allègement fiscaux yango esengeli ezala accordé na opérateur économique oyo bazali pe basé na est ya mboka bakutani na bagueur ebele oyo ezali konyokola bango. Ancien ministre d'État en charge de la justice Constant Mutamba a condamné à 3 ans de travaux forcés. Wana ezalaki bongo verdict oyo ezalaki rendi mardi 2 septembre na cour de cassation héritier mapindemi irontingi bazali kuna na compte info lingala. Et là dans la salle Ndenge kaka ezelamaki verdict na cour de cassation et pas wapi ancien ministre d'État en charge de la justice Constant Mutamba Tungunga afundamaki pona likambo ya détournement ya 19 millions de dollars américains. Bosimba pe boye bakena sima ya procès yango verdict ezelamaki pe mokolo ya mardi 2 septembre 2025 nde ezalaki soka ya likambo et pas wapi ba juge ya cour de cassation barandaki verdict na bango. Boyena verdict oyo Constant Mutamba Tungunga, ancien ministre d'État en charge de la justice, azali condamné pour 3 ans de travaux forcés, pe ba bambiye 5 ans mobimba, a kovote te, yepe ba koki kovote te. Wana ezali bongo verdict oyo ekoyaki. Bosimba pe boye bakena sima ya verdict yango, boye délégation to cortège ya Constant Mutamba et kambamaki epai ya ba officier ya police nationale congolaise. Foul bazalaki wana bayaki pe ko compatir elongo na ancien ministre d'État en charge de la justice Constant Mutamba. Boyna sima ya verdict yango mwa ba scène ya mabe ya pillage pe ya soulèvement esalemaki mwa bisika ebele na ville ya Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo. Freddy Kitambuku, coordonnateur Yakon de la patrie à Salaki point de presse Mokolandi 1er septembre et pas Yuapi a fait supposition par rapport à dialogue. Lingomba babengi compte de la République Nabo Kambemi ya coordonnateur nango Freddy Kitambuku sou bazali ko soutenir feuille de route ya SSSNCO pour na dialogue wana ezalaki position etalisamaki na point de presse oyo ezalaki animé epai na yemoko coordonnateur ya compte de la République acteur politique Freddy Kita oyo abakisaki kolobake basali na nzambe ya SSNCO SCCP ba confession religieuse batika chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo te bazala toujours pene na ye po yepe azali po na dialogue oyo ekosala ke mboka e connaître changement pe guerre ya est esila pamba te bandeko ya est bazali konyokwa mamakasi ndenge toyebi biso banso ete na buku na biso mobeko to bengi constitution ezali kopekisa autre but est la prise du pouvoir par les armes. Depuis que dans la Sun City, tout ça la paix donc constitution abisso. Ezali koloba ete bitumba nyonso esengeli esila, moi na mboka nyonso esengeli a se sentir à l'aise na mboka na ye. Et puis eloko ezali ya mutuya nyonso il faut les kana voix démocratique, c'est-à-dire que na voix urne. To mangi biso baso na 2006, 2011, puis na 2018-23. Donc nagi biso maso na makonomi yango to bete biso to lancer lingomba o le cadre de la République pour na ko défendre la République na biso pour na ko défendre ba institution na biso pour na ko défendre beaucoup likonzi ezali constitution na biso
bosimba pe boyeba ke compte de la République lingomba oyo esengisi ba acteurs politiques pe ya société civile, ba député pe ba sénateur nyonso bazali kobunda pona ko défendre ba intérêt ya RDC. Honorable Hermione Bolumbe Elia Moamba a participé à une marche de protestation moko kuna na Accra pona kote le mela badete ya Afrique. Fabrice Lundoni. Ba image mibale ezali pe kolakisa ba époque mibale différente. Patrice Emery Lumumba, premier ministre ya République démocratique du Congo, a participé à la conférence ya Accra pour na koluka libération ya Afrique na 1958 na 2025 boye mwana pe ya République démocratique du Congo, honorable député national Hermione Bolumbe a participé à la conférence kuna na Accra pour na koluka ndenge nini ko développer Afrique pe ko effacer ba dette nyonso oyo ezwali kovanda na mapeka ya Afrique. Natina wana marche de protestation moko ya kafu esalemaki epai wapi Hermione Bolumbe, député national ya circonscription électorale ya Moamba, ezalaki moment moko inoubliable epai wapi ba africain batelemaki pona koloba nous ne devons rien, nous ne payerons rien, tokopesa eloko te pe tokofuta eloko te. Parmi ba jeunes africains oyo bazalaki ba initiateur ya mouvement oyo bazali ko militer pona effacement ya dette ya Afrique, honorable député national ya République démocratique du Congo Hermione Bolumbe yepe atombolaki mongongo pona koloba trop c'est trop. Il est temps que la justice soit faite. Il est temps que les Africains vivent avec leurs richesses. Trop c'est trop. On est fatigué. On ne paiera rien. Bien que azwa mina Accra kuna na mboka Ghana epai wapi azali kolanda ba trace ya Patrice Emery Lumumba pour na obtenir liberté na Afrique, kasi motema na ye Hermione Bolumbe ezali ko beta toujours na ville ya Kinshasa na veille ya rentrée scolaire meilleur élu ya capitale ya République démocratique du Congo a dépêchaki équipe na ye d'abord bakendaki na poste ya armée du Sali ya Lemba Ngaba awa responsable ya paroisse azwaki domoko à titre symbolique ya ba fourniture scolaire composée na ba stylo ba cahier ba late pe biloko ya ndenge na ndenge ozali ya solo Jehova ya honorable Hermione Bolumbe nasengi ete tika ete ntango nyonso ya bomoi na ye ozala mobateli ozala mokengeli ozala bouclier na ye. Boye élu ya peuple, élu ya circonscription électorale ya Moamba atindaki lisusu batu na ye na Kankabila epai wapi basi ebele ya basoda pe ya bapolisier bazwaki pe na tour na bango ba fourniture scolaire nyonso kaka pona ko permettre bango bazongisa bana kelasi na ndenge ya kitoko. Sungai bana na biso na ne passé na bakaye na ne opasungi bana na biso yango to remercier ye nzamba pambola ye nzamba bakisela ye susu ya mingi na musala na ye omoni ye asa ya biso ndenge siso bolingo tozaka na ye mama ya boye basi wapi mama malamu boye akanisi bana nzela classe ataka na zanga kango mama bosimba pe boye bake tourner et se clôturaki na motel Fikin na commune ya Limete epai wapi geste wana lisusu esalemaki esengwe ba mama ezalaki ya kobomba te. Mama Bolumbe, merci vraiment. En tout cas, eloko yo sali, en tout cas epesi biso esengo na mutema okanisi biso ba mama. En tout cas, nzamba pambula yo pe abatela yo. À quelques jours, il y a rentrée scolaire ndenge geste oyo esalemaki honorable Hermione Bolumbe azali ko s'occuper toujours na ba base na ye malgré oyo esalemi kasi oyo l'équipe esalemaki nyonso kaka pona koluka ke ba base na ye bazongisa bana na ndenge ya kitoko pe kolongola difficulté belé oyo ba parents basalaka na yango. Secrétaire exécutif provincial ya Ikoville ya Kinshasa Roger Engali Obama azak organisé ba réunion ya ndenge na ndenge elongo na ba structure ya parti cheur ya Daniel Mukoko Samba awa na ville province ya Kinshasa héritier Mapindemi Fabrice Lundombi. Mukoko ozali papa Mukoko aye Réunion ya ndenge na ndenge ezali koko
Koba Nangambu ya Union Congolaise Ikona Mokuse parti cher ya autorité morale Daniel Mukoko Samba na ville ya Kinshasa na bokambeme ya secrétaire exécutif provincial Bridge Engalim Firi Obama les lions de la ville Bosimba ke ba réunion ebele ezali kosalema mingi pe na siège provisoire na bango oyo ezwami na numéro A65 avenue Inzia quartier Matonge na commune ya Kalamu epai wapi les lions de la ville Bridge Engalim Firi Obama azali kokutana na ba différentes structures ya parti oyo ezwami na ville ya Kinshasa Ligue de jeunes Ligue de femmes azali pe kobeta masolo na ba fédéraux ya ba district nyonso ya ville ya Kinshasa nyonso wana kaka na cadre ya kotalisa bango vision ya parti ndenge nini esengeli etambola na ville ya Kinshasa ndenge nini iko esengeli ezala implanté bisika nyonso iko bendele na yango eyeba na kopepa se kopepa Bridge Engalim Firi Obama apesaki ba directive ya ndenge na ndenge pe azangaki te kozwa ba rapport ya ba fédéraux nyonso na mosala kitoko oyo bazali kosala bazwaki ba félicitation epai ya bakambi ya Ecoville ya Kinshasa na bokambemi ya Bridge Engalim Firi Obama oyo azali secrétaire exécutif provincial Bosimba ke ba fédéraux lokola ya Lukunga 1 Lukunga 2 Funa 1 Funa 2 Changu 1 Changu 2 Mo Amba 1 pe Mo Amba 2 bango nyonso bazwaki ba félicitation na mosala kitoko pe ya malonga oyo bazali kosala bazali komipesa butu pe moi po na drapeau ya iko etambola pepa na ville ya Kinshasa Bosimba pe boyebake mikolo ezali koya ba descente ekozala lisusu na terrain équipe ya Ecoville ya Kinshasa na bokambemi ya Bridge Engalim Firi Obama bakokita na ba district nyonso po na kotala ndenge nini parti ezali kotambola pe ko renforcer ba capacité ya ba oyo bazali kokamba parti bisika na bisika iko na ville ya Kinshasa ezali kotelema na ndenge ya kosakana te ba réunion oyo ezali kosalema tango na tango na ba différentes structures ya parti na ville ya Kinshasa ezali kaka pona kokembisa ba activité ya iko na ville ya Kinshasa etambola tango nyonso na ndenge ya malamu selon vision ya yemoko autorité morale na yango Daniel Mukoko Samba. Ingénieur Augustin Tegisabo, chef ya Centre Météo National, a expliqué situation ya climat awana RDC par rapport ya ndenge banvula ezali kalamingi te kono kabona na ba détail na micro ya Héritier Mapindemi. Nous sommes en train de travailler d'une manière scientifique pour informer le public avec les supports matériels que nous avons. Et nous vous signalons que la Métésat est bien dotée de matériel, de nouvelles technologies pour faire la prévision du temps et faire le contrôle même de la climatologie sur l'ensemble du pays. Maintenant, nous attendons vers la fin de la saison sèche au niveau de Kinshasa. Et cette saison sèche, une fois c'est terminé, il y a une phase de transition. On doit quitter une saison à une autre. Il y a toujours une phase de reconstitution de l'atmosphère. Donc la pluie ne peut pas venir directement forte parce qu'il y a une phase de transition où l'atmosphère est en train de se reconstituer à la saison proprement dite. Donc nous venons de la saison où il n'y avait pas de l'air humide. Maintenant, cette air humide doit être reconstituée avec des variations de certains paramètres météorologiques tels que la pression, la température, les humidités et les vents. Nous avions eu des vents de la mousson du sud-ouest pendant la saison sèche. Maintenant, nous allons entrer dans une phase où nous aurons les vents, les alizés du sud-ouest et les alizés du nord-est. Ce sont ces vents-là qui vont nous affecter pendant cette période de la saison de pluie et ce qui va nous amener le flux frais de l'océan Indien en fait de pouvoir alimenter maintenant les continents dont la RDC. Et nous savons bien que la partie sud de la RDC était sec. Donc, commencer par Katanga jusqu'à Kinshasa, on était dans la saison sèche. Maintenant, cette phase va commencer à se reconstituer. Et d'après nos analyses, d'après les calculs climatologiques que nous venons d'effectuer, nous avons fait une statistique de 30 ans. Et de 1994 jusqu'à 2024, où nous avons trouvé que la date moyenne du début de la saison
depuis à Kinshasa et les 12 septembre. Le 12 septembre avec une marge de dispersion de 7 jours. Clôture ya tournoi à Miss Champion 2025 Betama qui est dimanche 31 août na terrain Chobo na commune ya Matete na présence ya initiateur nango à Miss Serge Pascal Christian Kengebe. L'activité ya Amis Champion 2025 et se clôturaki kitoko dimanche 31 août 2025 na bokasi pe implication ya l'homme du moment moto ayebi code ya déverrouillage ya commune ya Matete totangi Serge Pascal Amisi initiateur pe cordon ya association initiative Amisi Serge Pascal IHPS na mokuse pe lisusu cadre na partie chère ya mwana mboka Jean-Lucien Boussa un homme combattu mais jamais abattu nyonso ebandaki vendredi 29 août 2025 kuna na siège ya association initiative Amis Serge Pascal na quartier via 6A et pa wapi distribution ya ba équipement et salemaki na main propre ya cordon na yango Serge Pascal Amisi pe apesaki ba équipement na ba équipe participante nyonso na ba différentes disciplines tozane sengo pona champion na biso Amisi aza champion poso to tali makambo sala na biso ba mususu bakoko sala te donc azali champion c'est champion tokokangama na ye kino suka. Samedi 30 août 2025 direction terrain Chobo et Paiwapi lancement officiel et Salemaki et Payaye moko cordon national pour na football pe pour na nzango ezalaki secrétaire général Philo Mbalidou nasima ya kondongwana ya 4 équipes pour na football pe 4 équipes ya nzango oyo esangisaki bango tour na tour bana pe ba mama na tina ya koluka ndenge nini ko consolider fraternité pe pour na triomphe ya Amis Champion 2025 équipe gagnante ezalaki bongo Konzo après avoir kondongwana na molende na score ya 1-0 ba médaille et latamaki pe coupe ezalaki remise et pas ya cordon na esengo wana l'homme du moment asolaki boy na micro ya Info Lingala 2025 est encadrement ya bana chaque année to encadraka bana pendant vacances na bon occupation moko ya sport na ba occupation l'MC ya formation azali équipe ya initiative Amis Serge Pascal association oyo ezali pour travailler en partenariat avec le CDR. Donc, il faut toujours penser à la jeunesse. Bokanisi esili dimanche 31 août 2025 de distribution ya fourniture scolaire et salemaki na bana nyonso ya association initiative Amis Serge Pascal. Merci beaucoup papa Amis pour pesi biso bakaye nzamba pambola yo bombala simo pesa biso ya kodeka. Ah oui, Serge Pascal Amisi, Kobaka Kaboye, commune ya Matete et Linginde Batuyaboui. Évangéliste itinérant honorable Nerombungu Azalaki prédicateur na kilt ya dimanche 31 août na paroisse protestante Seya Selembagar inclus dans la commune ya Kisansola Diland. Honorable Nerombungu, évangéliste itinérant à Teyaki Weekend Eleki Mingi Penza dimanche 31 août 2025 na paroisse protestante Seya Selembagar Oyo Ezwami na commune ya Kisenso. Bo Simba Peboe Bake ezalaki milulu minene pour clôturer assemblée générale ya district kin centre et pas ya 18e communauté évangélique Seya ezalaki bongo ba paroisse nyonso ya kin centre ba sanganaki pour clôturer assemblée générale. Maman Nalikambuto thème annuel ezalaki vous êtes la lumière du monde. Honorable Nerombungu évangéliste itinérant azalaki accompagné na molonga naye Mama Régine Mbungu moi naye Bobo Mbungu pe délégation et belé ba accompagné qui est lokola ba personnel et école pe ba membre ya bureau politique naye bazalaki wana pona ko assister na prédication oyo boete monene to thème annuel ezalaki vous êtes la lumière du monde tiré na mokanda ya Matthieu chapitre 5 verset 14 à 16. Honorable Nerombungu évangéliste itinérant na tango azwaki maloba
atiaki mingi na mokanda na Genèse chapitre 1 verset 1 à 4 epai wapi atalisaki epai na bana na Nzambe kena ebandeli mokili ezalaki nano kaka ndenge wana vide ezalaki makasi bongo molimo na Nzambe ebandaki kotambola likolo ya mai boye Nzambe atalaki esengeli ezala boye te esengeli kokabola molili na pole boye de royaume oyo ezali bongo kotalisa mosusu ténèbre po mosusu lumière kasi atalisaki pole ezali nini lumière ezali elembo ya bomoi azongaki mingi na mokanda na Jean chapitre 8 verset 12 esika wapi Yesu ye moko azali kotalisa je suis la lumière du monde Yesu akongengisa pole epai ya moto nyonso oyo ayambi ye évangéliste itinérant honorable Nerombungu atiaki sango malamu na bokonzi na Nzambe pe message oyo ezalaki vraiment capté 5 sur 5 pona kotalisa clôture ya assemblée générale ya 18e communauté évangélique CAC epai wapi nyonso elekaki vraiment kitoko bana Nzambe bazalaki vraiment édifié na prédication ya honorable Nerombungu évangéliste itinérant ndenge pasteur responsable révérend Jean Lelo atelisi na micro ya Info Linga nyonso oyo akondimela Yesu Masia kukomunike ye pole na ye pote akoma ya solo pole na mokili oyo lampe tempete ezalaki kidoka pemo ezalaki nyonso ezaba minda me mwinda na mwinda azana éclat na yango Simba peboyeba ke paroisse protestante CAC Lembagar ya commune ya Kisenso et pambola maki makasi na prédication ya évangéliste itinérant honorable Nerombungu oyo atalisaka tango nyonso force na ye ezalaka epai ya Nzambe. Na bokambemi ya préfet des études mwana mboka Pascal Bisimwa nde itemate Binza Delvo basala kibongo lundi 1er septembre 2025 inauguration ya salle numérique pe bâtiment ya sika oyo ba partenaire na bango église des saints des derniers jours pe fondation Vodacom basaleli bango Stéphane Skande Francis Kanta Lokoka ebandaki na ba discours ya ndenge na ndenge wapi epai préfet des études Pascal Bisimwa apesaki maloba epai ya adjoint na ye pona ko remercier ba partenaire na bango église de saint de dernier jour en collaboration na fondation Vodacom église de saint de dernier jour ba pesi itemati Binza bâtiment moderne oyo bozali komona nyonso esalemaki na nzela ya directeur régional na bango mwana mboka Didier Mutombo fondation Vodacom bangonde ba équipé itemati Binza na salle oyo bozali komona ebenga salle numérique avec connexion gratuite ya mvula mobimba coupure ya ribon ekatamaki epai ya prophète oyo azalaki à la fois représentant ya ba autorité ya EPST mbala moko balekaki na visite guidée pona kotala qualité ya salle pe kozwa possession ya salle numérique ba élève désormais na itemati Binza ba kotanga na ba condition ya kitoko accroissement ya capacité d'accueil bana ba koti na accès à nouvelle technologie denge moko ya ba élève à lobby so école technique ça pour ça il y a numérisation ça pour ça il y a on m'appelle la technologie afin que biso tout ba congolais tous ça interconnecté biso tout pe tous en ba cours p en ligne et tout cela sera vraiment les apena kito pour na biso nyonso ba congolais pe pour na biso pe bana ya itema Binza ista moko ya ba administratif mama Sylvie Mitonga atalisaki esengola bango esengoza vraiment makasi mingi moya ko lakisango ya ko exprimer bozate bene ça vraiment tout na kati motema komona ba bâtiment wa sika tozui ozo répondre à la standard international oui pour permettre que bana biso base formation de qualité batanga na ba conditions ya bien donc c'est vraiment ça makasi kuti so ba les belé tu sais former bana na aviation civile tu sais former bana na météorologie et agro météo tu sais former bana na mécanique na construction na électronique radio transmission to baxibe ba section ya sika ozo lokola couper couture na commercial de gestion na agronomie
donc boti na so bana ebele po bakozala former po ezali école d'application ISTA pépinière ya ISTA donc formation eza vraiment formation de qualité bana oyo basisa awa bazalaka penza déjà na ba niveau AD bazala capacité ya kosala na diplôme na titre na bango ya diplôme d'état au bazana yango ye moko pe préfet des études Pascal Bisimwa abeti sete po na ba parents oyo bazelaka un mois eleka e bongo batinda bana na bango na classe école na biso euti pour recevoir bâtiment ya sika mpona formation ya bana na biso. Bana na biso bakomi kozwa baformation ya likolo neti oyo ya bana oyo bazwaka na poto. Tokomi na salle numérique, tokomi na babatima ya sika, baklasse ya sika. Kala mingi te balakisi na biso bazokende formation sur l'innovation. L'innovation, c'est-à-dire mayele oyo bazo transmettre epai ya bana po bango moko ba créer makambo. Donc enseignement ya qualité ezopesama awa na Itemat. Baboti oyo bayebi nanu te nakanisi bazolanda biso bobanga te botinda bana na bino. Une année après, beaucoup de changement dans le comportement même à banana. Oh le kaleka na Itemat binza na banana bino oyo balingi ba benga ma ba ingénieur ya solo po adresse ezaka kamoko. Potifa peza potopota qualité qui peut acheter za la mukolo to mwana bino nyonso bosengeli komela yango. Protivap encore et toujours. Oyo mama bituna tuna ayeba kateti rero apesa mwana ye bire. Ebe na santé kitoko boye. Olesaka ye nini? Aliaka Protivap. Soka ba mama nyonso batimbe ya Protivap potopoto kitoko mpona ba bébé pro. Mama soma ye. Mwana na ngai depuis abanda kolia akoli boye. Aliaka kaka Protivap. Protivap. Protéine, vitamine, énergie. Azama yele na classe abelaka te alimbaka te. Ba maman, félicitations à vos bana. Protivap, facile à digérer et nourrissant. Ezana, protéines, vitamines et énergie. Hey, bébé nayo kitoko ninyo esaka. Ba ba ingakango, santé kitoko nzoto makasi. Matemi disa, mama letsa mwana. Sukana mbimbi, oye sukana mbimbi. Makusa. Protivap, pro bébé pro. En tout cas, il faut la journal peuple ya mercredi 3 septembre yango ekomi na suka o nazaki vraiment na essayons ya santé les bino yango ceux qui bo apprécier quand ça merci na Igor Ntingi ozalaki na sima caméra montage et sima makina Christian Kangebe ni pe Fabrice Lundo du journal peuple za supervisé et pas héritier mapine mbande ko botika la malam au revoir.